Vaticination, on a le film Disruptive Moment. Yaya, naloba yo, donc omoni nde oza na nakoloba yo Disruptive Moment. Nalobi ti sikoyo oyokani ti ke non, lokola eza mu français na balubundano ti wapi. Nasali baexercice, nalobi yo Disruptive Moment. Famille libota, mama loba na biso, focus bafilme. Famille libota, mama loba na biso, focus bafilme. Un film comme Disruptive Moment avec plein de suspense, il y a koseka eza na kati, c'est-à-dire mama Bellevue ake na bagenre bafilme ndenge ezalaka ya banigérian, baréalité oyo esalema na bacour commune ya kofutelaka, le comportement des bailleurs. Bailleur mosusu aza okoti na kati ya ndako, tu vois le bailleur na mwasi na mobali, soki mobali to mwasi moko moko, soki papa aza to mama aza te, ala misala mabe. E madame Bellevue ayeli biso réalité moko boye ya maloba, c'est-à-dire maloba ya papa Tito lelo boye. Est ce que na disruptive bafala papa Tito baza te? Tokoti na distraction. Ngai nalobaka ngo, Bellevue est là parce que vous, vous êtes là. Bellevue est là parce que bopona koaccompagne ye na mosala azosala. Continue de faire ça. Toconsommer film na biso, topartager, to aimer, c'est la moindre des choses. Bon appétit. Bobo. Ah. Biso tozolia papa kuna ta mosusu alepe. Na makambo omona eko aza na zamba, azozukazuka baputa. Papa, biso tolia yo kuna olia te papa. Biso tolia misuni, yo kuna olia te papa. Ndako na ndako ya na éducation nango. Oyebi ndako na biso, ba mama na biso, toza na éducation oyo ke soki otali na camp ya bal'autre, makambo mosusu basalaka mpa bacollègue ya mama na bango, biso tosala yango te. Soki moto asali yango kaka une fois, l'émission wana elongwa. On a une maman qui est d'abord bien éduquée. On a une maman qui est d'abord bien éduquée. Mpona Davina, naya kodéfendre Davina. Pourquoi? Na comprendre ke Davina aza vrai na mama na nga na olingi te poani. Davina aondima bapwake bafinge mpo na Bellevue. Na olinga Davina te. Pourquoi na odéfendre Davina te? Pourquoi? Yango bomona nga nayaka na défendre Davina. Acclame, acclame. Merci beaucoup pour la parole. Au nom de Namour Agency, qui est une agence qui a vu le jour au mois de décembre, je crois. Après, là, on a près de 7000 agents. Il y en a qui ne croient pas. Mais bon, c'est vrai qu'on a tout ce monde-là. En fait, j'ai créé cette agence parce que je voulais faciliter les personnes qui ont des rêves, devenir actrice, devenir hôtesse, devenir réceptionniste ou même devenir figurant de pub. Mais à la ligue oyo bakomele mosusu mpena ko bakoza mpe bafingi bino kuna. En tout cas, nakoyeloba mpe te. Bamikala ya Sila baasuma ke toya mikala ya Sila. Donc epai ya na ngamba, madame Bellevue bazalaka mikala ya Bellevue te, baza nde bacollègue ya Bellevue. Yango lelo boye bacomédien ebele baofandaka na baplateau, baofingaka madame Bellevue, mais baarchive eza. Ntango ngai nake na sukoli na ye, nake na plateau mo nakosala émission, madame Bellevue ayebi te, adécouvrir yango kaka ndenge bato nyonso bamona na réseaux sociaux. Sikoyo biloko ya bongo yo olobaki no batiaka yo baenvoutaki yo. Omona motu moko boye, acteur comédien moko, moto ya pasi, bato ya génération naye babandaka na bango bebele, base retrouve na poto. Biso mpe baza mpe a baovivre mieux, baza baoliela mosala na bango na mbongo na bango. Mais ye lelo bakomi mokala ya sila, artiste comédien. Na tala bozalaki envoûté ou ezalaki lokoso? Na tala bozalaki envoûté ou ezalaki lokoso? Natuni e bacomédien yango lelo, mpona otanga lokoma motu te, moto moto azwa bordine na ndenge na ye. Bacomédien yango lelo oyo, lelo bokoma kofinga lelo be madame Bevi na baémission na bino kuna, makolo soso atie bino na bafilme. C'est une question que je vous pose. Bojouer dans combien de films? Boyebisanga bolongwe baartiste comédien, bokomi baanalyste, bokomi bajaleloliste kuna epa makolo soso. Moto apesaka respect kaka ya tete, mpo ya tete ndenge aza bongo, ase rabaissa na niveau akoswanaka na bana mikie. Ya tete lelo boye, vie ya Davina, Davina aleki même na kovivre mieux. Ya tete lelo aza soni ya papa na ye abimisa na théâtre. Ya tete yango mpe makolo mosusu atiaka ye, mpo amonaki ya na nga oyo akoma mpona ya na nga oye mpena ko aza lokwa elela na nga te. Bamongo boyebisa ye elela so elobi nini. Elela apena elela na nga. Donc ye mpo na nga aza prête même ya kobaluka na potopoto. Nana Takaza apesi bacomédien, bacomédienne bafilme, bambongo, bakoma bafilme, mais la reine azwi te. Donc la reine, ndenge oza bongo yaya, soit obimaki na mobali moko ya mabe, soit eza likambo nini. Nzambe na ngai, mama na biso, pesa ye filme, akoma kokoma filme, mpo kolela oyo asengaki pardon, oyo asengaki bakuluna basengela ye pardon mpo akoma bafilme, aa na souci ya bafilme. Alors mama na biso, ndenge osali le retour sur scène na bafilme na yo, pesela biso ye filme, pesa la reine akoma. Omoni Linda Cote aye kozwa mayele mpa madame Bellevie. Regardez vous-même eloko oyo Linda aosala salon. Linda aosala salon. Vous croyez que là-bas banda kozwa bambongo te? Abanda mpe kozwa bambongo, mais akenda ye mingi kosombaka bilamba, baperruque, manzaka cher, basapatu. Voyez, ase base mingi wana. Mais pas madame Bellevue. Faut kozala na molimo entrepreneuriat, faut ozala entrepreneur direct. C'est bien, hein? C'est pas fini, hein? Ah bon? On continue. Ok. Avec madame Linda. Oh, voilà. Là, c'est la salle de massage. C'est celle-là. Mais là, on peut. En chantier. Donc, on va pas entrer les deux. Hein. Ok. Donc, voilà. Et ici, je pense qu'il y aura la caisse là. Et puis là, on va exposer les perruques, etc. Ça, c'est ici qu'on va poser les décorations, tout ça. Là, on a ma photo et tout ça là. Donc, on a la fleur et tout. D'ailleurs, on va dire les photos, c'est ici. Baba Bellevue baloka bawerason, baloka baFerre Gola kote teke oyo ya ndenge nini te, baloka bango na ndenge ya économie, hein? Mpo Ferre so okei na babon marché, omona bandako ya Ferre, okamwe. Quand vous dites que non, Bellevue aoboma théâtre, bosekisanga, bosekisanga. Ntango bofaisait défilé na baplateau kofinga Bellevue mpo bokotela makolo soso, bino booboma to boobongisa. Eh? Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Tout le plaisir est pour moi de savoir que d'être nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision avec moi, la vôtre, Jemima Ibele, la maman de 5L. Appelez-moi la paniqueuse, la dérangeuse, la femme du patron. Hein, la giga, donc maman Véri Véri, maman miniature. Hein, donc ça, c'est vraiment un plaisir de savoir que vous êtes nombreux à être branchés. Merci encore une fois parce que vous partagez mes vidéos, vous commentez, vous likez. Ça me fait énormément plaisir de savoir que vous êtes vraiment une communauté pour moi, vous êtes vraiment la famille pour moi. En tout cas, merci. Merci beaucoup. Voilà, je suis encore là, Jemima Ibele, pour le compte de votre analyse. Hein, donc, parler de tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux, sur la toile. On va essayer un peu d'en parler dans cette émission, évidemment. Parler de notre film qui vient de commencer déjà là. Nous sommes de 5e épisode déjà sur Bellevue TV et sur Candy Star. Donc, on a le film là-bas. Allez-y faire un tour là-bas. Je vais en profiter pour en parler dans cette émission. Question de vous mettre encore de l'eau dans la bouche, de vous aider, de vous envoyer, d'aller suivre ceux-là qui n'ont pas eu la chance de commencer déjà le film. Allez-y faire un tour chez Bellevue TV. Vous allez voir, il y a à boire et à manger là-bas. On a la présence des professionnels, on a la présence des artistes compétents. Donc, ils sont là pour faire leur travail. En tout cas, merci beaucoup, beaucoup. Voilà, cette attention à tout le monde. J'ai maillé de partout. Là, je vois la famille Yolibota, des Bervi candidats partout. Je vous salue. Hein, donc, Bambota Lefiki, Bambote Pena ya Makasi Nabino, Bato Bo Konsomaka, Candy Star, Bervi TV, et le kola biso bato to accompagnaka Madame Bervi to soutenaka mosala na ye. Bozalaka mpe la mpona kotala ba video na biso mingi, ba video na biso mingi mingi. Ngai Jemima Ibele, merci parce que botalaka ngai. Ata nanu nakomi nanu ekomi na niveau na olingela te, mais na niveau bo otalela ngai, je suis contente et je demanderai à ce que bo aider ngai ya kopartageaka ba video na nga, ya koaimer, ya kocommenter, ekosala nga vraiment plaisir. En tout cas, très chers téléspectateurs, na babakuku botalaka ngai, nayebi ke bokommentaka, botalaka ngai na fente, mais na bacommentaire na komprenaki bozalaka bamafinga na bino tout. En tout cas, ekomaka ba qualification na bino surtout bolobaka mpona nga, ekomaka, natangaka yango. En tout cas, ezosalaka bien parce que botala ngai, eza problème te, problème eya te nde botala nga boye, likambo mpe eza te. Donc c'est bon quoi. Voilà, c'est à vous tous oyo bengaka Jema Ibele de partout. Voilà, Mama Koma Bellevue Kondi, la patronne. Mama Poutine, mokolo ekriti, mokolo tonga, azalaka toujours na tonga na ye. Oh, mais mango partout, partout. Voilà. Aujourd'hui, je vais faire l'analyse. Il y a film et non le makambo eleka sur la toile. Na olobango penza. Na olobango. Na olobango. Vous avez branché. Après vaticination, on a le film Disruptive Moment. D'ailleurs, dans l'obayo, donc au moins dans na kolobayo, Disruptive Moment. Na lobit. Parce que yoka nti ke non, le ko eza mot français na banubunda no ti wapi. Na sali ba exercice na lobi yo Disruptive Moment. Et c'est bandaki. Mais j'ai un constat. Oyo lelo yo famille libota bokoti na distraction. Famille libota, qu'est-ce qui se passe? Famille libota, maman loba la biso focus ba film. Le seul moyen de montrer à Madame Bellevue que bozalaka ba famille libota. Le seul moyen de montrer à Maman Bellevue que bolingaka ye, bokonsommaka ye, boportaka à cœur, c'est de regarder les films. On ne peut pas venir pleurnicher à la télé parce que botala ba film. Non. C'est pas ça la communication. Nous, on va venir seulement vous dire que tozonga la premier amour na biso to consommer ba film. C'est ça qui est important. To aimer, to liker ba film. C'est ça qui est important. Donc c'est ce que nous là on peut faire, on peut dire. Parce que nga nakoki kotala vue na nga moko, soki peut-être tokomi na deux vies. Soki mosusu tokomi na trois vies. Bo comprendre eloko yango esalemaka. Ça fait un moment. Nous ezalaka toujours mosala. Epai na biso, on ne booste pas, on fait pas le boostage. Biso ba vie na biso eza réel. C'est-à-dire ba vie oyo bomona wana, so bokonsoye mokie, bomona ba vie wana bongo. Un film comme Disruptive Moment, avec plein de suspense. Il y a koseka eza na kati, c'est-à-dire mama Bellevue ake na bagenre bafilme ndenge ezalaka ya banigérian, baréalité oyo esalema na bacour commune ya kofutelaka, le comportement des bailleurs. Bailleur mosusu aza okoti na kati ya ndako, tu vois le bailleur na mwasi na mobali, soki mobali to mwasi moko moko, soki papa aza to mama aza te, ala misala mabe. E madame Bellevue ayeli biso réalité moko boye ya maloba, c'est-à-dire maloba ya papa Tito lelo boye. Est ce que na Disruptive bafana papa Tito baza te? Bafana maaloso boza te? Bafani ya bobo, bafani ya ambulance boza te mpo boconsommer film wana? Parce que na kati ya film wana, nga naozwa baleçon, baleçon mpena naozwa kote, baleçon naozwa ngo. Tableau moko namoni, pasteur Nzau aoya, atali ndako ya papa J, ndako ya papa J ezoningana. Nazolinga na comprendre, papa J aza moto akisi, papa J ya moto akomisa bana, bandeko ndenge bakuzela ye maboma nde bakomi bakizengi bongo. Papa JR, eloko nini ekose passer? Ça veut dire que pasteur Nzau atalaki ndako wana, amoni ke ekoninga. Ça veut dire que non, présence ya bobo na ambulance ekoningisa ndako. Suspense. Simplement, quand tu regardes comme ça, tu vois qu'il y a suspense. D'un côté, côté kuna, Vini azangi eloko abengi discrétion, azoexpliquer papa lopango. Ça veut dire ateki plan na ye ya mariage, c'est-à-dire Vini ateki libala na ye epai ya papa lopango, parce que ayebi teke baza bandoki. E na maloba ya papa na Tito, quand il dit ke ngai nemi nazocontrôler, c'est-à-dire papa Tito azali sorcier. Est-ce que ce film là Disruptive emérité bavue oyo ngai na omona? Non, qu'on se le dit, famille libota, les films que moi je vois là na Bellevue TV ezomérite bavue wana. Les films kuna na Candy Star ezomérite bavue wana. Qu'est-ce qui se passe? Tokoti na distraction. Ngai nalobaka yango, Bellevue est là parce que vous, vous êtes là. Bellevue est là parce que bopona koaccompagner ye na mosala azosala. Continue de faire ça. Moi, j'ai demandé seulement que non, focus bafilme, tozongela focus bafilme. Disruptive, les films qui fait parler maintenant, toti na vaticination oyo tomoni babourré de talent, et aujourd'hui encore toye na Disruptive. Toconsommer film na biso, topartager, toaimer, c'est la moindre de choses. Tolobaki to babela na motema, mais tomona bela na motema, tomona bela na motema. Biso nde toza boye, tozalaka intimidé te, topanikaka mpe te, tosedaka mpe na chantage te, parce que réalité eza oyo tomona te. Boni réalité eza oyo to omona te, oyo to omona eya makambo mosusu. Réalité eya na compte bancaire, réalité eza place oyo mbongo ezobimela, nde place réalité ezali. On se fait comprendre? Place oyo compte ezobimela, mbongo ezobimela, nde place oyo réalité eza. Bokonsome biso, bokonsome Bela, bokonsome Candy Star, c'est la moindre des choses. Focus bafilme, bamakambo te ezoyaka yaka na bareseau sociaux, emema biso te, hein? Emema biso te. Un moment, moi Jemima Ibele, je suis là pour Bellevue. Évidemment, bato oyo bazalaka bien na mama na biso lelo, so likambo ekomeli bango, je peux venir, nasali mwa analyse moko mibale, c'est tout, hein? E na ofanda wana te, hein? Parce que ntango nga na ofanda wana, ebongo kuna na Bela ekende bien, ebongo kuna na Kandista ekende malamu, eza consommé. Je vais pas me tarder ya kotalaka makambo eleka na la toile aussi longtemps na kuna na bakisi mwa livi na nga moko te, livi vi na nga kaka moko, livi natie te, hein? Livi na nga moko natie te. On peut être deux personnes, s'il vous plaît. On peut être conscient. Conscience mpenza oyo bababela conscience ekozala. Nous sommes là pour Madame Bellevue. Tolobaki toya famille libota, beya na motema, toza mpona Madame Bellevue. Soki likambo oyo ya comédien moko oyo azala na Madame Bellevue, namoni kena ya intervenir, je peux venir, nakoya, nasali na ngai mosusu mwa une émission deux, nakokɔta ngo en profondeur te, parce que ntango ngai naosala bongo, fo natala kuna na ndako na ngai eke no nde nini, est-ce makambo to eza kitoko. Biso ya famille bota oyo toyaka mobondo, biso tozalaka bar likolo, biso toya baelombe, toya babar likolo, toya bato bafaiblesse te, babar na se. Un constant que j'ai eu à faire, tokomi biso na ba quatrième film, bavie eza te, bavie eza na se makasi. E biso toya bana Nzambe, biso totalelaka Nzambe, parce que d'autres personnes baobenganga Jemima, namonaka batie so kilo, batie so kilo te, tokonsome nde filme nde te kilo nini baotia. Biso toya bana Nzambe, biso totala mokili te, totalelaka Nzambe. Ta mama baki focus bafilme, biso totalelaka Nzambe, totalela mokili te, totalelaka Nzambe. Filme disruptive, filme Davina et ses œuvres, Davina na Lili, Lili, Lili baza wana. Mama akomi disruptive moment, mama akomi tokonsome, mama Mariele nazali, tonton Roro azali, baacteur na bino bolingaka ya kitoko, ya kafu, ya baprofessionnel baza. Vous savez, ndako na ndako ya na éducation nango, eh. Oyebi ndako na biso ba mama na biso, toza na éducation oyo ke soki otali na camp ya balotre, makambo mosusu basalaka mpa bacollègue ya mama na bango, biso tokosala yango te. Soki moto asali yango kaka une fois, l'émission wana elongwa, et puis baloba na ye. Tu sens qu'on a une maman qui a d'abord l'éducation, on a une maman qui est d'abord bien éduquée, on a une maman oyo alobaki te na badi bagéra bafani te na ndeni o bafani na baosoutenir nga. So basali likambo mpo nga nakweya, na okweya. So basali mpe eloko mpo namata, na omata. O bafani te na ndeni, non, non, ce sont mes fans na mo famille libota. Donc so nga nalobi, baoyoka yo. Mama asalaka sorti, metaka focus bafilme. J'entends, j'écoute, tout est sous contrôle. Aloba yango mpo ani? Mpo na kolela ya bafamille libota, mama Beli bazofinga yo, mama Bevi réagit. Abi non, naza naoyoka, naoyoka, naoyoka bino, naomona bino nyonso eza yango na contrôle, bozala bino calme. E apesaki mitema. Mais soki otali ndako mo makambo etali mo mapelaki no oyo mama na bango moko moto ya désordre, kaka moto ya makolo soso, soki motune kuna eza nini na kati. Donc ye mpo na ye, tout ce qui se passe ko etali ye te. Donc finga na yo motu, soki nini, finga na yo motu. Mosala oyo partenaire asalaki mpo na koluka ke, hein? Partenaire asali mosala mo makasi mpo na koluka médiation. Partenaire asali mosala mo kitoko mpo na koluka nini, aluka baprofessionnel, parce que trop de locaux nde bandaki kolekana wana. Baprofessionnel bazalaki kaka mokie, plus de locaux. E partenaire asali mosala makasi mpo ke baprofessionnel bakoma kolekana kuna. Mais tala, bato bazongi lisusu makambo ya kofinga. Mpo ani? Mpo badécourage lisusu kaka baprofessionnel ayebaka lisusu te. Est ce que balingi mama na bango? Même pour ça, famille liboto bokofeste madame Belvi te pour l'éducation oyo apesaka biso, parce que nde bomona nga boye na moto abordire afo e nga oh, so natie mena minduki en place, natie mena babale mpenza na charge. Oh yaya, naza motu ya bordi ya mabe. Me nga moso nde natala, nakita mpe nabi oh, quelque part mpe mwa linette na nga mpe c'est bon, hein, ekitanga. Me na moto ya bordure ya mabe ya makasi. Moi, je peux venir aujourd'hui que je veux parler neti mpo na Davina, naya kodefendre Davina. Pourquoi? Soki Davina asali video mo boye na mare, mpo mare alinga bavideo te, mais Davina forçaka ye bavideo. Soki Davina se force mare bavideo, bato baya kofinga Davina parce que atiaki Belle Vue. Na comprendre que Davina aza vrai na mama na nga na olingi te. Poani Davina aondima bapwake bafinge mpo na Bellevue? Na olinga Davina te. Pourquoi na yo defendre Davina te? Pourquoi? Yango bomona nga nayaka na defendre Davina. Mais à la ligue oyo bakomele mosusu mpena ko bakoza mpe bafingi bino kuna. En tout cas, nakoyeloba mpe te. Me bamikala ya Sila baasuma ke toya mikala ya Sila. Donc epai ya na ngamba madame Bellevue, bazalaka mikala ya Bellevue te, baza nde bacollègue ya Bellevue. Yango moni même na baplateau na so balinga bango koya te, bayaka te. Ata obengi, oya te. Moto azwaka chance e moko ya koyambaka bango, ekozala ye mosusu papa na biso Tadi, ye mosusu papa na biso Yams. Bon, bango neti papa Tadi ale mpo ya moto abordir te. Nyonso bakimaka babiso bato babordire. C'est mieux nayaka na ngai, nafungoli na ngai analyse na ngai boye, nalobi na ngai bapara mama na ngai bao bokonsome ngai, bokonsome nga mwa infre ekoti etie na poche. Mpo soki mpe na bino bando mpe kosengasengasenga bino, naobetaka banzadi na banzadi, banzadi oyo ngai naobeta. E famille libota. Naloba te, monoko na nga close, naloba te, pardon. Aujourd'hui, je vais dire quelque chose. Lelo obe bacomédien ebele baofandaka na baplateau, baofingaka madame Bellevue, mais baarchive eza. Ntango ngai nake na sukoli na ye, nake na plateau mo nakosala émission, madame Bellevue ayebi te, adécouvrir yango kaka ndenge bato nyonso bamona na réseaux sociaux. Sikoyo biloko ya bongo, yo olobaki no batiaka yo, banvutaki yo. Biloko ya bongo bakende babandaki yo miso mpo ke oyeba te ke oya kolobela Bellevue. Ozalaki envoûté, mokolo lokola yo, mwana mwasi mo bazonga à 2 heures du matin, fille ya masanga lokola yo, batia yo elamba ya mwindu. Omona motu moko boye, acteur comédien moko, moto apasi, bato ya génération na ye babandaka na bango bebele, base retrouve na poto. Biso mpe baza mpe a baovivre mieux, baza baolia na mosala na bango, na mbongo na bango. Mais ye lelo bakomi mokala ya Sila, artiste comédien. Elelo boye maloba akumisaka Bellevue, Bellevue ata bofingi ye, bosali nyonso tout, ata bosali boye ye, en tout cas ata bobundisi ye, ekolonga te, mpo Nzambe abundela mwa mwasi wana na théâtre. Moto aleki mwa mwasi wana motema malamu te, mais lelo bokomi kofinga wana nini? Na tala bozalaki envoûté ou ezalaki lokoso? Natuni ye bacomédien yango lelo, mpona otanga lokoma motu te, moto moto azwa bordine na ndenge na ye. Bacomédien yango lelo oyo, lelo bokoma kofinga lelo be madame Bellevue na baémission na bino kuna, makolo soso atie bino na bafilme. C'est une question que je vous pose. Bojouer dans combien de films? Boyebisanga bafilme boni oyo bino bojouer, parce que nalongwa pa Bellevue mpo atianga na bafilme te. Oui, mais kuna faut batiako na chaque film, hein? Ça, il faut atiako na bafilme nyonso en fait, n'est-ce pas? Mais bafilme boleka te. Bolongwe baartiste comédien, bokomi baanalyste, bokomi bajaleloliste kuna epai makolo soso. Moto apesaka respect kaka ya tete, mpo ya tete ndenge aza bongo, ase rabaissa na niveau akoswanaka na bana mikie. Ya tete lelo boye, vie ya Davina, Davina aleki même na kovivre mieux. Ya tete lelo aza soni ya papa na ye abimisa na théâtre. Ya tete, donc ya tete nde abongo ateka na ye molimo, ase rabaissa na niveau ya bana mikie. Yango omonaka akwa mokala ya makolo soso, yango mpe makolo soso atiaka ye, mpo amonaka ya na nga oyo mpona ya na nga oye mpena ko aza lokwa elela na nga te. Bamongo boyebisa ye elela so elobi nini. Elela apena elela na nga, donc ye mpo na nga aza prête même ya kobaluka na potopoto kaka moto akalikila elamba tegra. Ya tete akalikila elamba ya tegra. Ya tete aswanaka na Davina. Ya tete, émergence ya Dina na lelo boye edérangeaka ya tete ta niveau, ta niveau, les gens, ta niveau. Yango omoni batiaka ya tete trop na bafilme, mpo aza mokala original ya makolo soso. Deuxième mokala ye ayaka mingimingi na réseau, soki aya na mpiaka, so mpiaka ebeti ye mikolo ba 50 $ ekota te, abengi sikoyo yaka nasala émission, yelanga autant, ou bien chroniqueur abouge, ayaka nona apela bampiaka, abeti mwa 3 émission, nakangisi 50 50 50 atie na poche, abeti babodi mpo so moto apesi 50 $, fola abetele bordi ya makasi mpo epe arécupérer, ata ozwa 50 te, azwa ata mwa ndambo. Donc ye kuna mokala ya nzala te, soki nzala ebeti ye nde ayaka siko mpona kosala adéfendre mama na ye makolo soso, moto basalaka ni mosala moko. Mais lelo oyo bakoma mikala. Les comédiens aujourd'hui, bino tunde boza wana, bambongo ya madame Bellevue na bagorge na bino. Nga kutu nazosala so baarchive te, mpo bato bayebi wana bareseau sociaux. Madame Bellevue asala échange de vœux, bomona to bomona te. Bamosusu baosepela na babwata miliki na motu, bamosusu baosepela na bani baseau gaz. Ese seau gaz yango bobwaka yango te, bolambela yango ti lelo. Seau gaz oyo boza mpa madame Bellevue ya ofele, ya ofesha, bobwaka makambo madame Bellevue asali da lelo na théâtre. Est ce que mama lo makoso asali yango nanu te? Makoso na asali yango te, makoso na asali yango te, mpo déjà de nature ya motu mo akabaka te. Sikoyo asango no ndeni kodépenser mpo na bato, asango no ndeni ya challenge eza relevé, challenge eza relevé yaya, eh? Challenge eza relevé ya basecret ya kovoyageaka na bato, na ba quelques acteurs, bokela bango na place moko boye ya tourisme, mais eza basecret professionnel. Ça veut dire nga na supporte kaka otable mpo otya autant, eza basecret professionnel, hein? Naye te so bokomona, eh? Naye te so bomoni bakomi groupe Nanata Kaza Terrain, naza na kati ya groupe wana. Alors mwana mwasi bato ndenge azongeli bafilme na ye, eh? Mwana mwasi bato ndenge azongeli bafilme na ye. S'il vous plaît, bokoti na polémique ya Sila na Bellevue te, parce que je vous vois venir. Po akoma obenga ye ekabola bitumba, bitumba ni ya yo kabola, parce que ye ndenge aza bongo, aza abunda na ba Top Vision na ba Eco RDC. Lelo oyo azongi, apesi bacomédien bambongo, auto kopesa ya tete mbongo, ya tete akomi filme na mbongo ya Natakala, apesi baya Nicole Ebakata bafilme, apesi Muchopi bafilme, nani Nanata Kaza, apesi susu nani, Shaolin bafilme, tumbatumba, apesi bacomédie ebele bafilme bakoma. Mais Nanata Kaza apesi bato bafilme bakoma, mais Nanata Kaza azopesa kaka la reine bafilme te. Donc yombo ya la reine ekomi sérieux. Nana Takaza apesi bacomédien, bacomédienne bafilme, bambongo bakoma bafilme, mais la reine azwi te. Donc la reine, ndongo oza bongo yaya, soit obimaki na mobali moko ya mabe, soit eza likambo nini. Nzambe na ngai, boyebisa nga eza problème nini yaya. Ere oyo, ere oyo oluka obundisa Bellevue, ere oyo moto apesaka na gauche na droite, obandi ofinga ye, bepesaka na oyo ni gauche yango, moto apesaka na gauche na droite, okoma ofinga ye. Ya solo wana, ya solo wana, bapesa ofilme okoma. Mama na biso, pesa ye filme akoma kokoma filme, mpo kolela oyo asengaki pardon, oyo asengaki bakuluna basengela ye pardon mpo akoma bafilme, aa na souci ya bafilme. Alors mama na biso, ndenge osali le retour sur scène na bafilme na yo, pesela biso ye filme, pesa la reine akoma, topema na Kinshasa, topema, mpo topema te, hein? Donc na ah, Nzambe nanga, oyebiki nafandi na kotambola tambola na bareseau sociaux, namoni émission moko ya ya mayo e ebi soki eza elekaki da combien de jours, nayebi te. Alobi ke ye akabi bana Bellevue mpo asalaki na ye émission na ye normal, bafani bafingi ye. E nabi mama ye, mama ye, mama ye, carrière nyonso ya mayo osala, ah, nzokana na motu na yo nde oraisonnaka no boye. E ya mayo na mito ex no aleki yo ti ex no chaîne ezotalama, ex no bozalaki ne oyo bozalaka ne meme ndako moko wana. E chaîne ezotalama moyen te, ala de chaîne, chaîne etama makasi na bagagi na osala. Donc écart mpena na miniti oyo, écart eza mosika lo, mpo yo nde otiaka na kati ya ndako mpena mare, mais nde mpo oyebaka mpe nzoto nde nde eza sikoyo mpe eza koma différent, mpo sikoyo mpena akoma nango e to sikoyo omona sikoyo ye ndenge aomata bongo esalo ndeni. Donc ebele lelo boye bokoma bineme madame, mpo ondimaka te Bellevue mo boye. Donc bana Bellevue na miniti oyo aobunda na bitumba spiritualité na ya charnel, aobunda na bitumba ya guerre ya bagénération. Donc moto oyo bondimaka te, mais lelo boye bolie bambongo na ye. Tala bambongo tu oyo bino bolia madame Bellevue na gorge owo, ekosala bino mpena goitre monene, elongwa te, ebima te, elongwa te, ebima te. Parce que lelo madame Bellevue na carrière ne oyo ya banda, tozala te neti ngai nazala te, ngai naye koya je crois 2 ans après na mama madame Bellevue. To madame Bellevue afungoli na 2018, ngai naye koya 2018 te, naye koya on dirait na 2020. J'ai commencé à soutenir madame Bellevue ti lelo na nango lelo boye, hein. Donc carrière ni oyo banda koconstruire lelo boye, akokwea mpo na nga te, impossible. Donc akosi comporter lokola bato wana te. Ok, basalaki ke bakweyisaki mama makolo soso, akweyaki e partenaire aye asali kaka effort aluka nde nini atombola makolo soso. Atala bi te na créele kaka makolo soso, kaka réconciliation na baprofessionnel. Aluki professionnel pour la réconciliation. Botala baretombe sur les réseaux sociaux. Maintenant chez nous, tokozwa madame Belvi totindiki boye amata. Ya omona nga so abi na nga jema etika na tiki. Mais nga moko na mwa motu makasi na nga nazala nango nakoki mpe kotika te. Mais quand on me dit laisse, natali boye nabi te. Pour l'intérêt de cette dame, je dois laisser pour son intérêt. Nazalaka moto abordi ya faux. Et aujourd'hui, eloko moko te bosala su ya sika. Eloko moko te bosala su ya sika. Nalobaki na ma chérie mon frère, sala biso bagagi moko intelligent. Bato baseka na bango. Longola ba jeton. Atosi to atosi te. Omeki jeton komo longwa. C'est bien. Et soki bato nyonso tu baye nango lelo boye. C'est bien. C'est bien. Tala, bomoni lelo be ata mwana bado mata omata omata oleka kaka mama te. Po mama nde ayebi oyo asalaka na mwana. Mami wata fi ya choko mwa biloko moko bazosalaka salaka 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 parce que mami wata aoyetola na moto ya makolo soso na moto na ye moko aopela bongo te aonyetola na moto ya makolo soso. Et aujourd'hui je viens maintenant pour confirmer eloko moko ke ndeko na biso Linda Cote ayozwa maturité pa madame Bellevue. Omoni Linda Cote ayozwa mayele pa madame Bellevue. Regardez vous-même eloko oyo Linda osala salon. Linda osala salon. Vous croyez que là-bas banda ozwa mbongo te? Abanda pe kozwa mbongo. Mais akende mingi kosomba kaka bilamba, ba perruque, manzaka cher, ba sapatu. Vous voyez? Ase basé mingi wana. Mais pas madame Bellevue, faut kozala na molimo entrepreneuriat. Faut être entrepreneur. Faut faire quelque chose avec ton argent. Eh bato mosusu azwi $100. Akela yango abombi. Ayebi kende na bomba boya mpona asala eloko moboye oyo naolinga nasala ya monene mbamo nasali. Elle kwa Linda, mbongo na bandaki kozwa ye na ofungola salon. L'idée, l'intelligence que Linda a aujourd'hui. Et pas makolo soso atikala kozwa yango te. Makolo soso bana na ye balingi nde komilakisa. Linda a na jeep ya noir. Est-ce que bomonaki déjà que non amati likolo ya jeep yango bazofilme likolo ya jeep yango azotambola? Namona video kaka moko na lopango na bango azolinga bima baleki ne bafilme. Alakisaka te. Donc Linda ayeba madame Bellevue aye kocopier comportement madame Bellevue ya discrétion. Tala mwana mwasi wana Bella aza na discrétion. Tala à part restaurant nde boyebi ke officiellement. Yaya bolala pongi. Bosala pena vie ya dodo bolala. Ta bolala. Tant bilo bokofingaka, tant bilo boyekola jalousie, tant bilo bose comporter mal, tant bilo boluka ya kweya, eh yaya aomise mbongo na ye. Eh aomise mbongo na ye. Aomise mbongo na ye. Elobi lobi bokama baba Bellevue baloka ba Werrason. Baloka ba Ferre Gola. Kote te ke oyo ya ndenge nini te, baloka bango na ndenge ya économie eh. Po Ferre so okei na ba bon marché omona ba ndako ya Ferre okamwe. Bakasavu bwa toi wa changa changa. Na bandele ya otonga bor mo ana inga. Ferre. Wera ala immeuble moko ya munene ana na nini o. Komona nini? Kota au commandement. Ferre ala nani Wera ala mapangu na mboko. Eko madame Levi Mukongo. C'est comme le bosala sa biloko mosusu bosala ye kuna azobomba azo économiser. Aosala makambo minene. Elelo boye ba campagne tout bosala pour la madame Bev. Madame Bev akoya na ye te. Et puis Nana Takala tia ye bongo aye na concurrence ya mutu te o. Po er azalaka madame Bev TV ezalaka nanu te. Bev TV ekoya. Epesi bato tu ya bayoutube courage ya bana basi basala bachaîne, basali mpe bachaîne. Lelo oyo ata ofungoli na yo chaîne na yo, ya problème te. Ata mpe na mama osepela na takaza mpe apesi bakoa bafilme, eya problème te. Biso Bellevue toza na concurrence na mutu te. Tokonsomeka bafilme na biso, toemeka bafilme na biso, toyaka ndeke no famille libota, bokonsomeka bafilme na biso. Toza na concurrence te, mais bokonsome nde bafilme na biso, s'il vous plaît. Non mais s'il vous plaît, botala, boaime, bopartage, bocommente. Donc bato moko boye nde bomona Bellevue wana, bosepela te. Mpo na bino il faut qu'elle meure, mpo na bino il faut qu'elle disparaît, mpo na bino oh. Est ce que ye est ce que bino bodérange? Question na nanga na, est ce que bino bodérange madame Bellevue? Non, mais pourquoi elle vous dérange? Madame Bellevue aodérange bino pourquoi? Parce que bino bodérange te. Bosala mosala bino na coin na bino, mpo osala mosala kaka na coin na ye, ye eza kaka na kati ya mosala. Et aujourd'hui bavue, bambongo ya madame Bellevue eza ya ye moko, aokabola wana motu te. Kandi Star Bellevue eza ya madame Bellevue, mbongo ya madame Bellevue. Sikoyo mpe makolo soso ezali bazotravaille en partenariat na chaîne moko, c'est-à-dire baokabola mbongo. Et kuna honneur eza ya makolo so te, eza ya partenaire, parce que partenaire nde mutu aza na mwa azwaka ta ya koyekola écriture ya madame Bellevue e ayebi YouTube. Yango wana osala bango oyo basalaka na YouTube. On peut être des personnes, tokoki koraisonne, tokoki kofungola, tokoki kobela mwa bapense na biso trop loin, tomatisa mwa mayele. Oh, moto ozanga ojemima takula bato balobelaka makolo soso kuna, bazofinga Dakosanga. Oh te, nga naseda wana eza Dakosa ekoki. Pour moi ça suffit, hein. Bandeko mosusu baloba na bango. Moi, pour moi, je me limite là. J'ai déjà parlé de ça. So asali vidéo mwana moke, na poste na poste, mais nakotaki na nosala na je commence à répondre des gens là mpo baofinga ye. Non, non, amokola yebeli oni osala, amokola yebi nini osala. Qu'on se le dise, tozala mpena bato komoni bato nde. Soyez quelqu'un, soyez comme des personnes, soyez humain. Donc il faut être comme des humains, bozala lokola bato. Tant oyo fallait bokwesa madame Bellevue ese eleki. Madame Bellevue a une communauté qui est famille libota. Ata lelo boye bazokonsome mokie, me bolingo na bango ya liboso madame Bellevue ekozonga na mitema, bakote kokonsome. Vos chantages, vos insultes, vos biloko na bino bosala yango ya molili, ya ntongo, ya midi, ya poko, ya molili mpo bokwesa madame Bellevue, vous allez échouer, parce que là où Dieu azali eyebanaka. Place oyo Nzambe aza, ça se voit, parce que nous, de l'autre côté, toza baintellectuel. Tala ngai nasalela mboloko émission, nayebisi bino mare afasha lokwa leta aza te. Siko botala bino moko nde eleka, bocomprendre ke nani oyo azoboma théâtre, nani oyo azotombola théâtre. Quand vous dites que non, Bellevue aoboma théâtre, ah, bosekisaka nga, bosekisaka nga. Ntango bofaisait défilé na baplateau kofinga Bellevue mpo bokotela makolo soso, bino booboma to boobongisa? Bino bokoti injure na théâtre. Montrez-moi des comédiens qui passent à la télé matin, midi, soir mpona kofinga makolo soso oyo baza kota madame Bellevue, oyo bajoua plus madame Bellevue, baza te. Mais ya des comédiens oyo baza na ngamba makolo soso, oyo bajouaka mpe kuna, atiaka bango moko moko kuna, baleka mpo bafinga madame Bellevue. Siko na madame Bellevue na makolo soso, na yango abomi théâtre. Soki mpela boza mayele, boza ba humain. Quand vous dites par rapport ya koboma théâtre, bokenda koloba ngo na bokenda koloba ngo na ndenge nini? Moi, je comprends pas. Parce que même si biso tosala baanalyse ya kofinga tu, tokosala baanalyse, tokoki mpe kodéborde, tokosala mpe bordire, po biso ofingaka te, tokóma na niveau bango bazala nango te. Tokóma niveau ya bango bazala nango te. Bango bafingaka na babétise. Même si Sarah akosala émission, akóma na bétise te. Même si nga nakosa pas analyse, nakoma na bêtise te. Ça veut dire que non, on ne réfléchit pas de la même façon avec eux. Mais tokosa pe analyse, toko pe koloba, mais on ne réfléchit pas de la même façon, de la même manière. Non, nous, on met de l'intelligence dans ce qu'on fait. Nga Jemima Ibele, nde omona nga boye, je peux aussi être hypocrite, parce que il y a d'autres personnes ayebi ke oyo alingaka nga te, oyo aliaka nga sese, mais so namoni yo, opesi nga ndeni bien a bien na hypocrite. Hypocrisie, c'est quoi en fait? Oh, mais tout le monde est hypocrite, hein? Oh, non mais sérieux, tout le monde est hypocrite. Pourquoi je dis ça? Je l'ai dit parce que nayebi ke moto oyo alingaka nga te. Un soso akomisaka nga message: keba na moto oyo, place mo avandaki wana, bandaki koboma o. Mais oye vers nga na olakisa yango te. Ah, jema ndeni, ah bien, c'est-à-dire na kotiela yo balimite moko boye, na obengano te, mais na kose protéger. Motu moko be oliaka nanga, omelaka nanga, mais okenda mpe kolimela na banguna na nga. Donc yeba yango ke na otielo balimite, na okabwana te, na otio ya limite. So tobandaki kovanda ngai na yo banda ntongo ti 16 heures, so tobanda okoma kovanda banda ntongo ti 12 heures, tokati, tokóma 16 heures te, na docréelo basorti moko boye oyo yo mo bando comprendre te mpo ani nakomi koevite yo moke moke, mais na obengano pembeni na nga te. Mais c'est de l'hypocrisie, parce que yana motu mo alobi o boni moto kwa Bellevue abotama hypocrite. Yaya, yo kutu hypocrite pene ya somo nde yo, hypocrite pene ya 001, c'est toi. Hypocrite, yaya, bwaka bakiti totala o, bwaka bakiti wana ti, bwaka barideau wana totala, bwaka TV wana totala o ti. Hypocrite ya 00. Eh. Donc namoni yango ya théâtre ekomi mwa ekomi mwa kobanga fait. Donc motu lokola namoni comédien moko aleki na tv mpona kocompare Marina Laba na mwana wana, soki Bambino o Bambino aleki Marina Laba ya kitoko. Quel rapport Marina Laba yakota na kati ya makambo oyo? Vous voyez, bomoni basi théâtre emema biso Babiloko ya bongo, soki bacomédien ya poto oyo bazalaka na comédie wana, baotali, baoseka, babitandi ta ndenge atikala ye ndako ya malonga te, kolata ya malonga te, vie ya malonga te, aokembaka, aofefela place yango mpe alongo. Bafingaka, batiaka mpe bafilme mingi te, mpo ayebi mpe kojouer te, ayebi kopesa makambo te, aza mpe artiste te. Baparvenu mo bazwaka kaka bachance kaka, batiaka te wana basede so na bakasi, baparvenu ma trop. Yala bayo osali na te makambo na bino, comparaison yango na beauté to na mayele, hein? Parce que yala bande aza bongo, normalement fa azali docteur, normalement bacha nini échange. Aye na théâtre, aye na théâtre. So comparaison ya mwana na Marina Laba ekekuta na place nini? Tu sens seulement que non, bato mo balinga bacréaka bilo mo boye. De bazokisazokisaka mitema, basalaka babiloko moko boye. Siko nayeba te, a mpe bolobi ke nanataka aza ekabola bitumba, ye moto azosangisa. Siko so mpe bokuta mpe na tableau yango moko, bosala neti ndeni mpo ye mpe kuna ondi azosangisa, kasi bosala ndeni? Akota apesi yo mbongo, abine napesi yo mbongo boye, napesi yo mbongo boye ya tournage boye, na besoin mpe na film na otya motu tel te. Ngai tolobana te, oloba bongo, eh? Oloba bongo, ngai tosolola te, moyen natia eza te. Théâtre ekufi, théâtre ekufi, bokotisi haine. Est-ce que vous vous croyez que lelo be madame Bevi akolinga ke mpo na ye soki lelo be bato dako kuna okenda kojouer epai ya makolo susu? Est-ce que madame Bevi aboye pembeni na ye? Oh, Grâce akenda kojouer kuna te. Oh, Pierrot akenda kojouer te. Bomona te, eh? Bomona te, mama Marie Hélène akenda kojouer mpe makolo soso. Bomona te. Est-ce que madame mama biso Bevi abengaka ye te mpo oyo okende kojouer kuna? Abengaka ye te mpo na ye, makambo wana etali ye te. Mpo na ye eza keno nabenga comédie yaka epai na nga, asalelanga mosala, c'est tout. Mpo bomoni biso ko naomaka nde toya bondi kaka totikaka na soni. Mpo ani alobi bongo, bomoni kuna te, totikaka na soni. Na mikolo ezoya, ngai nde naza boye, ata lelo lobi makolo soso basongani bien na mama Bellevie. Mama Bellevie akoki kojouer pena na kuna na chaîne na ye, ye bayaki kojouer na chaîne ya mama Bellevie, etalinga te, naza mpe kuna te, econcerne nga mpe te, naza mpe na ntina te. À bon attendeur, boki saline. Un bon attendeur s'aligne. Abi nini? Un bon attendeur s'aligne. Donc eta ih naza ih ih mama ih etalinga nakozala kaka wana pro Bellevue, non défendre ye. Omoni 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 mama Bellevue, eh? Eh. Le mama Bellevue ndenge andima kaka ngai Jemima Ibele kala naki mokuse na ngai oyo, kala babordure na nga, kala mwana mwa bilobaloba na ngai, nazala na ngai mosu na bla pete bapla, nani kopete bapla, nabosani kuti université, nabosani ke nalekaleka boye, nasalasa baformation ebele ebele. Est-ce que bocomprendre? Parce que na tout aka bordure lokaka mama ndimanga bongo, ngai na ye toza kole sere nsima te betone, eh, ebebebebelangangana nazawa eyindeyidelangangana nazawa, naza na madame Bevi jusqu'en mama otunaki te, mais otunaki te, e mama nga e abe otunaki te, yo baotundo mwapelaki no otunaki te, e mama papa. E otunaki te, eh? Babiso bajemima oyo toza mwa ndenge, eh? Otunaki te, eh? Eh. Nakomi na ngai na suka, bandeko na ngai ye, nakomi na suka. Saison oyo nde ebaluki boye, tokomi na saison soki sèche, ondenge na yango mpena toyokana te, eh. Yaya babiloko mosusu bato asala kaka ezoderange, enge dérange yango te, nge dérange yango te. Je suis pour madame Bellevue Pian, naza collé serré cimenté bétonné, naza awa, c'est-à-dire eyinde eyindelanga, naza eningisaka eningisaka, naza famille boto ba bafana madame Bellevue. Eloko basoutenir nga, je suis fani bote mpo naa mpe fan ya Madame Bev, je suis sa fan en fait. Na chroniqueuse, oui, mais naa mpe fan ya motu. Ese kopekisa mpe chroniqueuse azala la fan? Chroniqueuse akoza fan ya motu te. Neti na musique profane, naza profane, nala bafan na nga, nala musicien nango. Nalingaka makasi, nalingaka Fally, nalingaka Ferre, nalingaka Héritier, nalingaka JB Mpiana, nalingaka Redi ya Mise Bayile Okanto. Ninga sunani yango wana, papa ye, nalinga sunani Nzambe nango, sunaninga makasi mpo Wera, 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 Wera ye makambo olinga te. Wera, c'est mon père en fait. Wera papa na nga. Wera aza papa na ngai. Oye kuta kutolonga mambo bamour. Wera, c'est mon papa en fait. Wera, c'est mon papa. Wera papa na nga. Na basu nani yango, bandeko? Likambo yango eza somo. Siko na théâtre na fan na Bellevue, tosali ndeni na théâtre na bafan na Bellevue, tosali ndeni yango na théâtre na bafan na Marie Jeanne Bolole, tolekisa yango boni na théâtre na fan na yaya na nga mo, yaya de cœur, Marina Laba de mon cœur. Elle, c'est ma yaya de cœur. Na fan na Marie, mama Marie, mama Marie Hélène. Na fan mama Moseka o. Na fan na Karine Pala. Nasufa na nani wana? Ba basi kaka ya bamibali te. Nasufa na nani, bandeko? Ya bao na bosani, bokoma na se. Nafa na Coquette Sasa. Na mpe fa na baleki na nga basala théâtre, petite sœur basala bathéâtre, na bafani na bango, badavina, balinda, bategra, baleki na nga, badaili, bamaria, babaleki na nga, bamaria, banikita, bapatricia, bamiriam, baleki na nga, bachloe, baleki na nga, bango tu baleki na nga. Na bate yo baya na te, baleki na nga, bango tu baleki na nga. Na fan na bango, fait, j'aime leur travail. Nalingaka mosala oyo esalemaka kitoko, le travail bien fait, c'est ce que j'aime. Parce que lelo boye théâtre yango bato baoluka ebonga, mais nzoka nde théâtre eza kobeba se kobeba, le théâtre ekomi kos'empirer. Voilà, je suis arrivée à la fin de cette émission, hein, donc bisous à vous tous. Bisous à vous tous, que mon Dieu vous protège. Nzambe nanga batela, abomba, aépargne, asala bolamu. Atikali Nzambe mpo na Madame Beve, atikali Nzambe mpo na vie nanga, atikali Nzambe mpo na vie na yo, atikali Nzambe. Do bitumba na bino ye Nzambe abunda bitumba. Madame Beve, Nzambe abunda ata o nini. Ndundu ya Mariano asangisi so mpe ndeni akweya te. Ata lelo bebu ase relever mpo biso neti nga naza. Et puis boye bango nde yabe nazongeli promotion makasi. La grande H, nazongeli promotion makasi. Bosupporte, eh? Bokanga kaka motema mpo nazongeli promotion makasi makasi ya faux. En tout cas, merci beaucoup, je vous aime, je vous adore. Que mon Dieu vous protège, vous garde. On se retrouve prochainement. Au revoir, bye bye, bisous. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.